force de retour, je suis là, votre aimable servante, la visionnaire de la presse Manila ici, dans votre espace, c'est toujours à la coutumier. Info à la source, hein. Vraiment, nous sommes aujourd'hui très joyeux d'être la vôtre parce que grâce à vous, ça, qui tous à la vraiment, avant tout, mon fils, merci, nous, vraiment, Nzambe, hein, mon continent, les colons, c'est pour le monde, tout ça, qui tous à la toujours, car à la et merci à vous, merci de son travail, vraiment de près, de loin, dans la prière, dans la pensée. Vraiment, ils ont quelque chose droit dans mon thème. Et merci à mon PDG, avant tout le monde avant la vie, parce que ce besoin, la manière qu'on a dit, ceux qui nous salent, nous salent, bien pour nous séparer. C'est grâce à ce monsieur-là, au nom de PDG Ali Magnon, le député, Ali Ondeye. Donc, ce manière là, car on a 4 ans plus les grands députés, le PDG Ali Magnon, donc rien à dire, rien à craindre. Et merci à nous, ceux qui nous continuent pour la mission, pour vos soins, mission. Les noms vraiment que les mini pour la banane. Parce que ça aussi mission botinda qui sont les lots vraiment que c'est l'administration pour ça la ramener parce que nous sommes des bantous à tout moment faut toujours avoir l'origine des salariés. Donc les lots déjà sur mon plateau et pour la source je suis avec lui monstre nous avons Elima Bambou, Niamada Kondi, la musique folklorique Mango, Olo, Kondo Mabele, Tikirabiso. On est invité déjà là dans mon plateau. Ah, on a déjà dans le pour le là. Salutation à Bisso Mini, là, pendant la rampe, il y a qui mango. Bon, on porte un peu de guerre, c'est moi, les rêves, les amis. Là, mais quand on fait les affaires, le sac ou la cara. Finalement, on est bandit, il y a mes polis qui s'attardent. Donc, il est grave, on est là avec le président Bambou, président Bambou, Boni Santé, Boni Bota, Boni Tali, vraiment, en général. Bon, qui est dans l'organisation, ici, dans nos organisations, dans le côté musique, famille musicale, famille de la même chose, la base, la musique, dans l'organisation. Mon bon groupe m'a belé l'histoire du Kambama, président Bambou, il y a un monde vraiment mis ma cambo, il y a un monde d'actualité, groupe m'a belé l'histoire du Kambama, président Bambou, la nouvelle des années. Les avatars groupe m'a belé l'histoire du Kambama, Bambou, on dirait, les assos 10 groupes m'a belé l'histoire, les avatars les avatars groupe m'a condé au Bambou à Joe Kamba. Groupe m'a belé l'histoire. Tikande o bambu na zonga eza ba groupe mitamite azo groupe misusu mabele lisi yote kaka moko oyo ya kaka mais bisika ko repetaka baye ba olanda biso ba ba zaka na kini to mona ka ngo kanga mape to mona ka wa mabele ba banda ko ya mabele lisi banda ko pe ya mabele lisi donc repeti ya mo ko bibe ko mabele to kama na president ba ko to mona ka ko mabele lisi za me ba ngande ko super rene ataka pe mabele lisi wana bana bakunga nzela lelo soki ozalaki na kati ya foyer moko boye olobi no nga naboyi papa na nga nalingi nasala makambo na nga seko okomi responsable ntango okomi responsable osali makambo na ndenge na yo yo olongwa na mabele bisi oyo lisusu komba mabele bisi otyazima eza kaka groupe moko oyo ezokambama na président bagroupe wana eza mabele bisi te baza na bakombo na bango. Vraiment, merci, président Bambou, pour l'éclaircissement à part, parce qu'il se fait de comprendre. Tout le monde a raté, il va avoir beaucoup de ces amis. Mais les lots, maintenant, pour le là, où est le vraiment ma belle liste, il était tout le vraiment président Bambou, un nouvel album, même à Konami. Président Bambou, comme vraiment dans souka, il y a patience, la biso pour l'album, on a ma Konami. Pour juste les amis, si les lots n'ont servi bisoté. Ah, merci, la moutuna, la Ezabou. Mon vie musicale. Même maintenant, il y a des musiques qui sont toujours na ba aide basumi bazaka na ba support na sali album na ba musicien na ya une chanson na générique ce qui est là c'est que ba soutien bazaki bana Angola bana Poto bana Kinshasa bakulaka bazebele mais ndenge bazo sunga te nga moko nazo bunda
oyo nga nazoloba mpo bango bayoka nga moko nazobunda au plus tard 10e mois nazobimisa 4 chansons po déjà nabandi baclip nazobimisa 4 chansons oyo ekozala na image oyo mosusu etikali ekobima audio en attendant bato bamona nano 4 titres wana surtout présent Bambou lelo oyo koyebisa biso na 10e mois mais soki tozongi mwana baémission oyo elekaka tosalaka opesaka oasiraka biso na mois de mai banda kozela arrivé ya Fally Ipupa siko nini esali lisusu ke tandis que tokomi déjà na mois d'août et le mois de mai est limité et aussi biso lisusu na mois d'août nini ezosala maboko ekangami côté na yo moko ou bien côté ya Fally Ipupa non côté ya Fally ekangami te yo moko oyebi Fally ntango abimisi chanson eloko Fally aza na album mobimba oyo ya ye na kati ya album wana nde abimisaki eloko comme annonce mais azalaki na mosala na ye yango wana nazelaki ye asilisa makambo na ye comme ça ayepa nanga tobimisa eloko na biso comme aza moyembi tolobisaka momingi te toyoka parce que bino bolingaka ye boza vraiment soife ya koyoka voi na ye wana esalaka biso nyonso bachere de poule ozala mongala te eyembeli ya tata oyo vraiment ekotisaka motu nyonso na mawa vraiment natiki bino boyoka nano vocal moko to morceau moko oyo ye moko akosala selon voi na ye selon posa na ye bongo tocontinue masolo na biso Président Bambou baye nyonso balingaka yo vraiment moi acapella mon côté moi morceau un petit peu comme ça la maman vraiment bien chanson en choix Yoma voyage no voyage mokone bobe mokolinga bobene voyage mokone ya bamwa dadanya ya bageta voyage mokone yeli madidie monzo yeli bageta voyage mokone ya yoba memi ngozi za de voyage voyage mokone ani bobe mokolinga bobene voyage mokone lokobe bomona bomona mweke oyimakali mokona izaria na mogena bomona oyimakali mokona momedeli mege mingoti zare boko oyimakali mokona obe somena bozane bolie bazane no geto oyimakali mokona bange moni yele yo oyimakali mokona yeli makono no miyage yele no oyimakali mokona yokobe bomona zebenge tage mayake no koyimakali mokona bana lwana mbote bele napesi mpenza mbote na ngai ebele number 1 Pasteur Jérémy number 1 na lwana mbote ebele. Vraiment, merci beaucoup. J'espère que le morceau est lié vraiment bien. Mon gars, la finale, il y a solo depuis Luanda, le docteur Mohamed. Pour ceux qui ont un mais ici, quoi, ils allaient vraiment morceau et côte ici, vraiment, comment dirais-je même les mots et tout qui m'a côte ici, vraiment, dans la carte, il y a Moka. Et ça, il y a vraiment bien, bien, sur le CPLARA. Dans le président Bambou, qui est président Bambou. Président Bambou, tout continue toujours quand on a page nationale, bien que tout ce que là, on a album, bien que qui morceau, pour ça. Mais on a même ceux qui album, ils vont la 10e mois. Tout ça tombe dans la festival, dans la carte, il y a album, on a président Bambou. Tout ça, ou bien, les avantages. Comment travaille à président Bambou na orchestre na Belé ici. Non, album eza na producteur Greco Musique. Yende mutu azo produire quelques chansons en Greco Musique, tu bandai déjà ma clip, mais tu bandai ma clip 10e mois nous autres abapona na marché nous autres donc 10e mois tolembi ba aide des athées mais quand même tu vis producteur il y a pas supporter ba clip ba makambo tout tu peux ba ndenge ni to ça le nécessaire que album est bien siko mandenge président Bambou est ce que album est na Greco Musique président Bambou eza eloko moko oyo ba ina mingi ya président Bambou bazobeta na mwana ba que président Bambou okomi ko perdre moi bokoko na groupe Mabele vice président Bambou bokoko ekomi ko kende moi musiko okomi ko kota trop na kimundele même il a déjà na plateau wana on na plateau na nganda donc soit relax
tandis que président Bambou mingi ne bokoko. Pourquoi président Bambou do kimisa eloko wana parce que eloko bato bayebi lo mingi balinga ko pe mingi to kimisi culture te soki otali na album baponami na baclip oyo nga nazosalela yango na bokoko mpo banzembo nyonso nayembi na bomboka nakoki nasalela yango na ndenge ya ville te nga nazosalela folklore eza basile wana bandenge bazokanisa te lelo toki tobetaka biso concert ndenge tobetaka na baespace absolu tokolata ndenge moko bamusicien balataka mais soki ekomi ngonga ya spectacle tokosala na bilamba wana te tokolata bokoko ya biso ndenge tolisala toperdre yango te bazela album ebima bakotala bateni nini ekobima kuna mais na baconcert ndenge tobetaka tokolata bilamba wana te mpo tozosala spectacle te chaque spectacle nyonso tosalaka na Kinshasa awa tolataka toujours bokoko mpo eza culture na biso. Mais ils ont la bamususu pe bayaka te na place à la répétition neti ndenge ezaka rendez-vous dominical ya chaque dimanche basepelaka mpe mingi ndenge bayaka dimanche bamonaka mpe parfois président bango mpe na bokoko. Bon na ndenge bango basengi na boyi te po biloko nyonso wana eza na ndako kome ndenge basengi na kosepelisa bango na dimanche moko ata mibale na nga na bamusicien na nga banda kobeta chaque dimanche na bokoko na sepelisa bango. Vraiment merci hein bon comprendre qu'avec le Kenya président Bambou j'espère que ma question na bino nyonso au doigt qui na mona pouvoir na mona posa boyo que pas président Bambou donc manela osala ka musala na ino ko misonde na lobaka ki ngaza la rapport président Bambou aza à gauche nous voilà en donc na zui ya bino na mimi pas président Bambou na zui ya président Bambou na mimi pas la bino rien qu'à rapporter aux solutions parce que musique comme des héritages au Nzambe a fait ça biso président Bambou na curiosité moi mon que to ko yeba moi que relation ni président Bambou aza ko garder na ndeko na ye njoli njoli ndena njoli frère na yo aza na mandaka bon njoli azaleki nanga njoli bazalaki bamusicien ya nkumu mohamed aza na poto bango bazalaki bamusicien na ye bon comme bamonaki lider aumeli na poto bango batikali na groupe na bango babetaka na ndenge na bango azaleki nanga babetaka na ndenge na bango nga na ndenge na nga me nayebi azaleki nanga na cadre wana sikoyo na cadre mpe ya mosala soki mpe lelo esengi ke mosusu na mapona mpe sikoyo oza mpe possible kozala mpe fitiri mpe aya mpe koyemba na kati ya mapona ça ne peut jamais se faire même à l'idée wow ata mokolo moko mpona non omoni nga na secrétaire Dieu le mal nazomini don nzambe apesanga bamusicien bino bokomi komona ya bafolklore awa na Kinshasa awa bango bayemba na mboka te nga nakuti bango baye koyemba na Kinshasa nga na banda koyemba depuis bomwana na mboka lelo bamwame baza na poto bayebi bambu bapepe moyindo bayebi bambu nga naye kokuta baleki wana awa mais ekomi na ndenge ya polémique nga aza mokolo nayoki nakende kosalaka polémique nga na bango bagage na nga na oyo ya bango ekokani te nga aza mokolo mpe na tanga nake kosalaka bapolémique na bapeti mike non naza parent bango baza bana koyemba na album na nga ubie koyemba mongongo na nga moko ekewa mpo mongongo na nga moko eza lokola 70 chanteur bazoyemba mongongo na nga moko ekaukaka te so nalobi nayemba ata sans nzembo nakoyemba na nga ke musicien moko azalaka quelque part aya koyembelanga non ngai nde bamusicien bagrand artiste babengaka nga boyo basala bakache nde bazwaka nga nake na kompanie bango nga nakoki nazwa bango te mpo nga naleki na bango na makambo te oki bayemba na album nanga te baza baleki na nga basala bamouvement na bango babetaka na ndenge na bango basi bakoma déjà badiverse. Vraiment ça fait très mal hein? Ça fait très mal na niveau musique na biso ezokende soki totunaki mutuna oyo parce que toyebi
c'est petit frère na grand frère attends na cadre ya musique té na cadre na ya respect ya famille pour tous ala puis na ba respect la musicien tous sont là vraiment pour sont là pour musala ezala c'est pas seulement à manquer les autres de musala na yo et retomber maintenant so posa mon respect envers Badi envers mes colos musala na yo pe et vous tous vous avez membre nous se bosser la musique folklorique membre donc il faut respecter la boy baga qui kotia mon colo na place na ye ou na place na ye et changer na l'autre changer na l'autre ko yo ka vraiment ko ba mon colo ba boy pe ça passe parce que net net to ba ma vérité na nga mabeti na nga porter na nga pe contacter na nga oubouler le village moi zo battre moi record ma casse na zo babele lisi bena na Kinshasa awa état président oui président Bambou na liloba wana ndemo ozoyebisa ba Didier Moussaïli na ba beau frère Mohamed yo mona wapi yo za na kati ya foyer wana te mais papa ya bana tiki bana na ye yo uti na foyer mususu olobi non papa atikeli na héritage malobo bino bozo tuna ya nzoli aza leki na nga ya mboka mais babagage na bango eza bien te Mabele Elisi azalaki na groupe na ye na ba musicien na ye Njoli aza musicien ya Nkumu Mohamed Mabele Elisi aye kokufa Njoli aleki na chaîne télévisée ake koloba non Mabele Elisi atikeli ye groupe makambo nyonso ya Mabele Elisi eza na mutu na ye na tour wana akrenche nani akrenche leader oyo atikali c'est que biso nyonso tokomi balide non komi balide non Mabele Elisi Nkumu Mohamed asali bonima tokisa bango baza na bonima tokisa oki azala lide na Mabele Elisi quelle situation de pouvoir mawaple azaleki na ye aza na bonima tokisa ngana aza na Mabele Elisi vraiment info à la source il y a nulle part pour yo ka ba vérité pour yo ka ba éclaircissement pour vraiment il faut cacher Mandela ici donc rien à dire un plaisir pour moi il y a mon la demande il y a mon Didier Moussaïli il y a Ndeko ya Obama vraiment président Bambou est-ce que vous savez la mission moi a pas pu la moto il y a l'une il y a l'idée Bandembo Boye Mana Zulu Mafiala oui ça la réunion sur le Zulu Mayamba pardon et ça la réunion sur le président Bambou va se faire la maladie au voilà les malades. Yo yo me bonge mama o bonge bobe bonge dume mama no bonge da boba me bobe yo pisa seri mo na wale wo bena dide mo zaire le boyo baba mama me de ya go okire mo ne za okobyo ngabota za ngo ko baile mabo majonge ne mwana pote yo mo bantere jeremyo yeri manomber wane na wana o yo ko mura no ba e baya ne kame ye yo me bonge ye yo ba me ba ko zenga ko donya ni wengo yeba yene na zaki baizo kumwe yaka yeko monzo za monjari monzo butanye na me monja ni nenzo we yume boni yume do boye na ko be mizo kinale aka mo gereri boma pamunya mageyo bona boye mo gena mo chobwene bona ngomo ye yoko ne be mbotere mbuyo geyo balongi longa bona pemetre una mioto ye bobo lo tanya kangu Mohamed na angalia kawa kati yo tanya pepe moino hele tamyo moino bona tati moino maza mo ngotani manyo yeri mabali bube wonenga yo me bobe bali okunenye da bonyo gamelia nyamo keri
Bambunya Geyo, très important pour la biso bana mongo vraiment non so lingo yo kababilengi ko chaque dimanche et aux ana bana muka so za Kinshasa za masali occasion oye vacances na kine chaque dimanche oye kana rond-point Muleri wana à partir ya 19h na espace absolu on kuta vraiment équipe complète ya groupe mabele ici oyezo kamba mala ye moko le président Bambu Elimanyama anok mokonzi ya bakunga nzambe ya mimongo kande boye mado oye montine olinga te mais oyemba nzambe blomsi ya grâce ya grâce makasi donc pour observer la grâce oyo nzambe atie moninga et président Bambu comme on réussit biso déjà qui est banda ba clip maintenant pour na bateau peut-être bazana posa bani côté là msu libanga moi dédicace moi kombo na kati ya maponami ako sala ndenge nini ako contacter président Bambu ndenge nini to bureau ya président Bambu so mutu aza na posa libanga yango mpe ekoki ezala ya mwelo so mpe babandi oyo boye oke mpe libela mpo mabanga na ngai ezalaka ya mwelo soki olingi libanga mais libanga deja na album oyo nde tobandi baclipe mabanga eza te moto soki alingi mabanga bao nyonso bakoluka mabanga baya na nzembo oyo toyembinga na Fally Ipupa po tokobwaka badédicace même jour clip même jour Fally ake nango soki olingi ozwa mpe mwelo okontakte nga na 090 50 35 257 090 50 35 257 09 92 58 44 72 09 92 58 44 72 082 35 34 630 082 35 34 630 wana ozwi président Bambu donc bino nyonso bolingi pour moi Congo la mesa la signé na kati ya bon maponami ba contact ya moi na président Bambu toko ta bino susu na ben susu makasi ko bomi yo ki déjà président Bambu no li ke ba balingi ba kota na nzembo misali yo na Fally ayo kama tino sa mabese ko ka biso ma isle ya nzembo na ko pesa ba yo balingi ba kota na kati ya nzembo wana déjà belle wana boka sukona mo yembe ya limba ye mo ko esa na Fally Congo no sukona kati so ki pesa ni Mambelerizo zawabyo, kubana zawabye, berizo zawabyo, mambele nangaye, kubana ngayo zawabye, Bambu moyembe alingi goban, Fally Ipupa alingi komek, ikombe kuzawabyo, ekolo zanyaka bokeri bobo baka tozumikize neza, die konko ye koname onkune, Fally Ipupa zawabye, yebisa bango bayoka kite yebisa bango Bayoka kite